Zini. Nzamba lobi nangai na lingi na yana mupanga pona bainoso obazalaki basalelaki incrédulité amitema na bango ayokaki ngongo na ngati na nzela basali pe ba oyo basalaki zele obagani mokili deneme na moni liwa en cascade. Je vis la mort frappée par beaucoup de familles, pas seulement en Europe, mais même en Afrique. Na moni liwa, tamo na moni ba bazolela, na moni ba matanga. Na bandi ko tambla na zo ke nesika matanga ezalaki, na somo na la plupart des gens na ba marque na mituna bango ya 666. Na bandi ko tambola na zo ke na bibembe nyoso. Na somo na toujours elembo ya 666. Na bandi ko mituna, comment liwa oyo eye beti mokili? Mais batu nyoso na somo na Basana bilembo ya 666. Qu'est-ce qui se passe? Et directement l'esprit a commencé à me révéler. Alobi omoni bilembo somona. Ce sont des personnes oyo bakufi na maladie ya coronavirus. Eza batu oyo bakufi na maladie ya coronavirus. Mais ce sont des personnes oyo moni babimi na kati ya ba signe oyo 666. Eza batu oyo bazwa ki ba vaccin. Bazwi ba vaccin e konduire bango na liwa parce que vaccin oyo ezala ki porte ya mort. E fongoli ni bango bakufa pour que mingi bazwi tan ko se repentir te ba lukanga Nzambe, ba senga mawana nga Nzambe, liwa e kuti bango yango moni basa markete na signe oyo ya 666. Bien aimé, eloko leke linga na ye komona elembo ya 666 oyo ebimisi de maseke mais 6 ya katikati ebimisi lisu. Partage ce message, je t'en sais plus. Yo soki batseka ka kindumba ya pasteur o partager, soki batseka ka ba secret ba comédie ebimi o partager, mais cette nouvelle bien aimé ko garder en beauté. Je t'en sais plus par l'amour de Dieu. Na moni 666 et bimisi ke maseke na 6 ya liboso na suka 6 ya UHP Media, la chaîne qui vous édifie. UHP Media, la chaîne qui vous édifie. Oui, shalom les enfants de Dieu. Bisika tozali na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masia. Na ye liboso na bino, lolenge totinda maki oyo Yesu alobaki na biso bokende bisika nyoso, bopanza sango na ngai, bosala bato nyoso bakoma bayekoli. Yango na ye au nom de l'Éternel, pona annonce yo ba tragédie oyo eza ko s'annonce et la colère de Dieu oyo etelemi na mokili mobimba. Bien-aimé, pesanga matoyi na nzela ya message oyo. Oyo Seigneur auti ko visiter ngai na tangu ya losambo. Alobi na ngai Josué ko fanda kimya te beta trompette oyo liboso ya libota na ngai pe ya mokili mobimba. Oyo azana matoyi ayoka. Oyo azana makasi ya kosalela asalela. Oyo akomona ngo ezali masapo. Tika Nzambe azwa swena yeye moko. Paske ngayi nazo sala oezali musala ya tata. Me yambona banda na message oyo peto tanga makomi na Nzambe. Na lingi to sambe la elongo na yonde komwa simobali bisika yozali. Tobonde li tata na biso na likolo. Tika kombo na yo ekumi sama. Bokonji na yo ekita. Mokano na yo salama na likolo penase. Nzambe yo bate laka. Batu ya masumu na basantu bazali bawe yo. Topesa kayo mbongo te ni eloko mebo lingo na yo pe bolamu na yo. Yango toza reconnaissant na mokola lelo Nzambe. Toyeko ebisa yo merci pona le trua oyo monisi biso pe na tongo ya lelo Nzambe. Na pusani liboso ya peuple na yo pona kosenga mawa. Tika kombo na yoku misama. Na nzela emission oyo yawe tika message oyo ekoma na bisika onga na koko komate pona kwebisa libota na yo oezali mokano na yo. Pambolama mosanto abasanto. Nzambe ya Abraham, ya Isaac, ya Jacob, le Dieu de Kimbangu, le Dieu incréé. Tu ka opambola, ma chère Saint-Esprit,
pona makasi pe bola moyo sela biso na kombo na mokonzi Yesu Masia ndeto bondeni amen. Nzambe ya lola apambola yo ndeko yo oyo pesa kamatoi na yo pe misu na yo pona kotala pe kolanda ozali sango elamu parce que Yesu Masia zolo banazali nzela ya bomoi oya kolanda nga ya kokufa te yango atindi ngai na ya koyebisa yo ndeko esika nyonso ozali tika nzambe apesa yo makasi na nzela ya message oyo. Bobenga minangai liboso na bino ezalaki mpona nini? Bien aimé, molimo na ngai ezotungisama makasi pe mai na miso ezozanga te butu pe moi. Nazolela epa tata mpona nini mokili ekomi kotambola na kati ya lokolo moko, c'est-à-dire ekomi tengu mokili ezotambola sous lolenge ekela makete nde tata ekososolisa ngai message oyo. Ndeko yo salaka ignorant, yo oyo omonaka nyoso ya mokili, eza malamu, ataba pasteur bazoteya, olobi tala basengi mbongo, ba aventurier, tala ba oyo bazangelo kwa kosala, bazo ya kodistraire mokili. Natuna mutuna moko, soki ba pasteur bazo distraire mokili, bongo satana ilo konya zo sala. Merci pona fas malamu oyo pona kyo zala nango pona ko juje, basali nyoso bazamabe. Mais n'aïko ebisayo de la part de Dieu ce matin, mon frère et sœur. Français, anglais, baminoko oyo, ekotika la sousou na impact na importance tel boso tata. Minoko ba ange kolo ba mami kolezo ya. Mukanda oto zotanga to bengi Bible. Ekozala traduit na livre saint. Parce que mukanda oyo, ezana ba erreur ebele, moli monda sousou li sakabiso na lisungi na ye. Pour tambola toujours dans la molimo. Mais après apparition Yahwa, Bible oyo kozala sous Bible de Simbakate, parce que kozala Bible ya bosantu. Mais yango tozala ti vraiment message nangai, on a l'ingaki na introduire na mokola lelo. Mais si par l'Éternel, le Dieu des armées, si nous lisons dans le livre de Exode 12, Bible solo banabiso l'Éternel abimeli Moïse pour ayebisaye Moïse. Namoni lolenge nini peuple bazolela. Namoni ba calamité ou etelemi ba passe ba souffrance na kati ya Égypte. Na lingina le kapona boma. Na lingina le kapona ravagé. Na lingina le kapona talisa moto kenga inde na za Éternel. Mosali ya jugement solo. Ma pona bino libota na ngai botala eloko eko sala ke bino bobika na kati ya mopanga oyo ya liwa bokozwa makila ya mwana na mpate bokoyeba kotiango na balento na bino tangu molimo ya liwa koya akomona makila pe akoleka ewana koyeba ke oyo eza libota ba Hebre akosimba te pe akoleka. Moïse na tongo kolamuka kopesa message oyo pa ya peuple e peuple to saki oyo nsamba lobaki. Et puis, on va tous saki, ba yebaki kobika. Surtout, tangli suna mukana na jeunesse, bokomona lolenge nini nzamba zolo bana Noé. Alobi Noé, sala o etali masua. Yobi sali bota, ba oba kotosa yo, ba kobika. Ba oba jijaki ye molangu masanga, lolenge yo mesana ko jije ba sali anzambe, ba mona ki sor na bango. Ba mutayoka ki Noé te, ba lobi tala molangu masanga oyo. Tala ndumba, tala eskro ba kombo nyosu bobenga kabasali ya nzambe, e banda kepa Noé, le patriarche de l'Alliance. Lorsque Noé a commencé à construire l'arche, Noé avait reçu les insultes, parce que Noé alingaki abiki sa un peuple, choisi de Dieu, mais peuple ango, bazala ki na kata ignorance. Et lorsque Noé a silisi kosa la arche, banyama bakotaki, bazala ki impur, na pur, des couples, akotsa kina libota na ye et Noé abikaki kanda oezalaki ya nzambe ya delige. Le même que le Seigneur alobaki na Moïse na Exode, peuple obatsaki makila babikaki. Qu'est-ce que je voulais dire par rapport à cette annonce de les écritures? L'esprit de Dieu m'a parlé la nuit pour me dire Josué, je vais frapper la mort na ndaku ya batu ebele, voici la mort que le diable a préparé à qui?
pona ko lelisa mabota ebele obazwa ki ba corona. Bien aimé landa message au malamu. Na ibi ozala kateti, ozala kamani pile, ozali ko kanisa mokili o eza yo. Bible zol ba na biso ko bosonate ne te vante pas du lendemain. Car tu ne sais pas ce que la jour peut affronter. Et la Bible nous dit encore plus loin. L'homme n'est pas le maître de son souffle. Na lingina rappelon de ko, ozana ba million, ozana mituka ba compagnie. Pe mawane za yote, ba compagnie za yo, mituke za yo, somba ki na mbongo na yo. Me pe me za yote, lobi no pe za yote. Kobo sana ilo kote, moli mona nzamba ebisinga na rappelon de ko. Yo tonda lolendo, lokola homme riche dans la Bible, a méprisé qui le pauvre Lazare. Même kolo ya liwa, homme riche a koma ke pauvre abande ko sengata mai batang satana musapi. Parce que a kanisa ki bo mengwa mokili eko region rena lola. Nzamba lobi na ngai na lingi na yana mopanga pona ba inyoso obazalaki basalelaki incrédulité a metema na bango. Ba yokaki ngongo na ngate na nzela basali pe ba oyo basalaki zele po ba gagne mokili. Bien-aimé, na moni liwa en cascade. Je vis la mort frappée par beaucoup de familles, pas seulement en Europe, mais même en Afrique. Na moni liwa, tamu na moni batu bazolela, na moni ba matanga. Na bandi ko tambla na zo kende sika matanga ezalaki, na zo mona la plupart des gens na ba marque na mitu na bango ya 666. Na bandi ko tambola na zo kende na bibembe nyoso na zo mona toujours elembo ya 666. Na bandi ko mituna comment liwa oyo eyebeti mokili mais batu nyoso na zo mona bazana bilembo ya 666. Qu'est-ce qui se passe? Et directement l'esprit a commencé à me révéler. Alobi omoni bibembo zo mona, ce sont des personnes oyo bakufi na maladie ya coronavirus. Ezabatu oyo bakufi na maladie ya coronavirus. Mais ce sont des personnes oyo moni babimi na kati ya ba signe 66. Ezabatu oyo bazwa ki ba vaccin. Bazwi ba vaccin e conduire bango na liwa parce que vaccin oyo ezala ki porte ya mort. E fongoli li bango bakufa. Pour que mingi bazwi tan ko se repentir te ba lukanga nzambe ba senga mawananga nzambe liwa ekuti bango yango moni basa markete na sing oyo ya 666. Bien aimé eloko leke linga na ye komona elembo ya 666 oyo ebimisi de maseke mais 6 ya katikati ebimisi lisu. Partage ce message, je t'en sais plus. Yo soki ba tseka ka kindumba ya pasteur o partager. Soki ba tseka ka ba secret ba comédie bimi o partager. Mais cette nouvelle ben me ko garder en côté. Je t'en supplie par l'amour de Dieu. Na moni 666 e bimi si ge ma seke na 6 ya liboso na suka. 6 ya katikati e bimi si lisu. Mena na komi ko banga na lobi o. 666 ebongwani de maseke ebongwani lisu komosa directement na ye komona molimo ameminga musika na ye komona nini lisu wana na moni na zomona temple me temple na zomona na moni ba ami ya batu captive na kata ba chaîne. Bien aimé, je vis des milliards de personnes pleurer, tourmenter, torturé, bazole la mais retenu par des chaînes. Balobi nanga, ce sont des personnes qui ont reçu la marque. Bien aimé, quand l'esprit m'a emmené na Katia Valley, oyo, na bando tremble na olukanzela na bima. L'esprit qui me parle, lui, kobi manote, parce que je continue toujours, yakola kiso makambo zomona. Tangwa longolinga wana, bien aimé, les choses graves, na moni porte moko amukye. Tangu na kotu na portu na komo na siko trône ya satana. Je veux un grand serpent afandi na kiti. E ba amwana ba retena ki na chen.
Na moni bango basali filendie batu ebele basali milongo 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 milongo. Bango no so wana baso tanga basolo kwa bizengi mena moni ba am ya batu oyu na katsa tourment ezolela. Na moni le serpent ancien le diable Lucifer a fandi na trône. Ko fanda fandi ba am wana basali ebele lokoli ya zo pesa metingi liboso na bango. L'esprit me dit, tu vois, le maître de cette terre, c'est lui le diable. Parce qu'il n'a pas ça qu'un mokili. Oh, t'as la moussala et kiko sala. T'as la mission à sali. A zuba tu ebele, na kat esclavagisme. Na tsinda kibino bote a bangwa boye koyoka, ba finga kibino. Parce que yepe, a tsinda kebe évangéliste. Bien aimé, tangou l'esprit a zuru bananga bongo, abisi na tala na mupanzino à gauche, tangou na tali, na moni ba pasteur, ba faux pasteur. Ba simba ki pe ba Bible. Bango pe bazala ki na ba mouchoir. Bango pe bazala ki o etali na ba bilamba ya ba rouge. Na ba oya ba noir. Ba lakia ki ba robe. Lo lenge kaka ya ba pasteur ya ba sacrificateur ba lataka. Na tune mo limo bande kolobe langa. Pourquoi ba lati ba robe lo kwa ba sali? Oui, ba yaki na imange ba sala nzambe po ba yi ba ko découvrir bango te. Mais ils étaient de faux messagers. Voilà pourquoi beaucoup de peuples, bah, comme à qui n'a kati, y a confusion. Mingi babouwa kaki kondima. Mingi babouwa kaki koko sambela soute. Mingi ba jijana ba vrai. Parce que, et ça là qui mission à bango. Quel mois ba yaki, yango moni bango ba tse bango mupanzi ba am na ongeza captivité, ba sa lokola ba ange ya satana. Ba pasteur wana, et ça là qui ba esprit satana yako tinda, ba neko konte kati na batu wano moni, nde ba neko sele moussala. Yango moni mokili, et ça là qui na kati ya distraction, à cause ya ba messager amabe. Na abisi na tala na droite na yote, ona ba luki na droite, na tela bona moni ba fetichere, ba nganga, ba tuwa ndenge na ninga moni. Abisi ngo moni ba wana, bango mo ba yaki na image na bango normal. Ke ba sala ki ba disciple ya satana. Yango moni ke batu ebele pe ya bino, o ba neko eglise, ba ndo kende pa na bango. Omona seru ya keglise, mozana mwa singa moko kangila mobali. Bala kisinga omoni batuelua doke pa marabu, akangi mobali ya tena kisi, akangi mwa sa tena kisi, akeko luka kodia, akeko luka chansa mbongo, pokte mwone magike, akeko luka miracle, akeko luka boy. Abinaba pasteur oya ngayi, babanda kinangaba, kenda kepa batu wana. Bieneme, tiangu na tali bongo, ba meminga direkte mana lungwana na komina limete. Je vis des hommes de Dieu au bazakuna soi-disant il y a l'église ya meneni na moni bango da ba fête na ba liboso ba féticheur wana bazo gumbama bien aimé tangu na moni message oyo na bando tremble na bi oh na pasteur oya zala ki renommé o nga na bande komona na ba télé koyoka na masolo alibi oui babanda ki koyé pa na bango parce que bazwa ki mission pe ya ko fait détourner ba âme na ngai sikota la suka na bango ba yé liboso ya serpent si onzo mona satana ma oye zali suka na bango bango nyoso na la kisho film oyo po oyebisa batu batika ko se distraire basenga moluma du discernement pe bazwati en losambo liebisa peuple na nga Josué tangu na osisa ko la so message oyo yebisa bango balamuka na losambo balongwa na distraction balongwa na distraction l'esprit a insisté trois fois balongwa na distraction balongwa na distraction balongwa na distraction. Tangu nange komi mukie na zozunga na kuzaba oya ngai me mingi basana na kati ya molili basana distraction me zonga Josué yebisa libota na ngai baluka ngai mba oyo bazwa ki vaccin baluka ngai ba monango blagete liwa elinge beta satana alingi a precipiter atinda liwa po ekanga bango bakende ba amna bango ezala ndenge na lakisio me ba oyo ba koluka nganza ba se repentir bo sala oteli lo sambo ensemble nganzambe na kuiba ko deliver bango nganzambe na kolongola amna bango na katsa captivity ona lakisio yebisa bango ba ono se bazwa ki ba vaccin baza de gens na kati ya esclavagisme balukanga nzambe balukanga nzambe balukanga nzambe mawanange zalili kolo ya ba oyo balukaka ngai alobi na ngai naebisa kibino na makomi na ngai je ne mettrai pas dehors celui qui vient à moi zamba lobi na ngai naebiso ndeko akotso libanda ki yo muto epai na ye alobi moto abombi masumu na ya prospera kate mais oyo ayaka koyambula ndazwa kangolo bien aimé na ye koebisa yo komona makambo yo masapote
Ndengo mesana ko jicho mesana ko finga ngonga ezamabe. L'esprit de Dieu m'a envoyé pour te réveiller. Toi qui dors, nazo misayo la mort va frapper. Le Seigneur m'a parlé que ba nezoya ya pasi ba neyanzala ya kolela. Et le diable ayebaki. Il faut aller bako achever mokili oyo achever ba tuebele à diminuer population maintenant ayaki na forme ya ba vaccin. Le Seigneur me dit pourquoi vous résistez à quitter parce que vaccin komi na suka makamba obligatoire e komi na suka makamba corona komi na suka. Bien aimé, cette année ezali année oyo nzambe alinga ki atala ba oyaye. La Bible dit, l'apôtre Paul qui dit mikolo koya tentation koya makamba mabe koya. Est-ce que tu as besoin de la condition de la vie? Voilà, mon frère et sœur, pourquoi tu as cédé à cause de la réalité? Mais nous sommes toujours dans le monde vers vous, quel que soit ma bénin. Mais alors, si vous entendez sa voix, n'indexissez pas vos cœurs. Le Seigneur a besoin de toi. Je vous rappelle, mon frère et sœur, il y a encore la grâce pour toi. Avant que la mort commence à frapper, bien aimé, liwa et kobeta. Je l'ai dit, même dans le palais présidentiel, je vis la mort. Même dans le ministre, le gouverneur, partout, je vis la mort. La colère de Dieu, nous avons dit à quoi arrêter l'Iwa ôté au Satan, il y a un vaccin. Dieu dit à côté Kango, mais il veut sauver son peuple. Mais ça, je vais dire, Dieu n'a pas pitié à imparner même à compte. Parce que beaucoup de hommes sont corrompus. Vous croyez que Dieu Dieu connaît tout. Il contrôle ses pensées. Dieu n'a pas des émotions, des sentiments comme nous. Le sang d'Israël, le sang d'Abraham, le sang tamboli na voix ya kolanda ya ba prophète. Dieu me dit, reviens à Kobigi Salou. Que le Seigneur vous bénisse. C'était toujours moi, le humble serviteur, le prophète Josué Mankumbani, les chantiers de Dieu. Ndako nzamba tonga kakino suka nangai na kokufa. Ako sala kamusala. Po peuple na yeba mona bolam. Que le Seigneur vous bénisse. Mes salutations à tout le monde. Oba linga kabiso, oba linga kabiso te. Oba bengana, oba benga kate. Que Dieu vous bénisse. Mais l'essentiel n'a pas ce message. Nzambe apambola bino bisika nos tozali. Soko ningo zwa prophète. Botole la maona nzambe. Kwa jite teko benga biso na plus 243. 89. 91. 67. 268. Plus 243. 89. 91. 67. 268. Wana obengi ngayi. Toko sambe la. Molimo na nzambe. Akweba kokota na vina yopo kwa moto asika. Bible lobi. Na mukana na proverbe, suksi moko bi misaka mai mi balete, elamba ya sika ba 500 elamba kalate. Chanze vina yo po Yesu anaposa na yo. Nzamba pambola ya shimedia, apambola ndeko natan de kobris, apambola mama, apambola papa, bakolo sheni, oyo basala ke po bolanda biso. Nzamba pambola, mama Dorcas, frère Stras, sœur Nenette, sœur Cynthia, nzamba pambola, papa Robert, oza ebele, papa Papina, Canada, Boza et Bélé, Oleloza Pasteur, Tosala Moussala Nzambe. Que le Seigneur vous bénisse. Tomona Nimikolikoya. Merci. Bye. IHP Media, la chaîne qui vous aime.